Bonjour, toujours Gilmas, ba Marocais, baza ko prendre français te, yango ne ko zongisa bango toujours, tellement que ba meseni ko finga kabasi, ba meseni ko dénigrer valeur ya basi, ba kanisa kake, kokwe ya kofiolomide e kozala esengo ya fali, bazala kana confusion makasi, kobosa na likambo moko te, Didi Stone. C'est une influenceuse moko vraiment disciplinée na communauté na biso congolaise. Aza mwasi oyo boko na kosenga na bino botika ena ba polémique ya pamba pamba oyo makambo ya papa na ye alobi yango bien na Instagram na ye. Makambo ya papa na ye etali ye te. Papa ye aza mwana. Makambo papa asali etali papa ne makambo ye aza kosala etali ye. Soki papa asali mbeba yemu akosiporte mbeba na ye soki pe ye asali ya ye ekozala ye mutakosala parce que bango nyonso baza ba personne matire mais tellement que eza deja ki ne comprennent pas ba réalité ya français soki batali kaka nini nini affiche moko boye kaka ata français eyokani te mpona bango bazwi deja nini bazwi sujet bazwi émission baza kosala émission bisala sala bilobela lobela sako comprendre contenu ya makambo oyo bato baza koloba la dame là elle n'a jamais dit na commentaire na nini na post na ye atikala jamais konie son père si vous comprenez le français atikali jamais konie bato nde baza kotuna ye mituna na ba Instagram pona ba point de vie na ye ba point de vue na ye eloko nini ya oki koloba na probleme o ezwi papa na ye ya lobi aza na eloko koloba te e ne veut pas koya koloba kaka bilobela na réseaux sociaux pona kosepelisa bafani parce que elle a d'autres choses à faire que koloba kaka bilobela koyaka kosatisfaire bato na réseaux sociaux. Une femme trop intelligente, elle a su comment gérer les problèmes de son père et na lobaka soki okomi vedette soit star na communauté soit na mbo na international kozala na ba manager kozala na bato oyo bako gérer yo bako conduire yo bako l'action nanga ya kosolola eza très important lelo bomoni faso mwasi oyo aye ko répondre bato na réseaux sociaux a répondre bato na ndenge moko intellectuel na faso moko vraiment ya na maturité moko vraiment exceptionnelle oyo congolais incapable de comprendre tellement que totanga français ya kubitanga tanga sa ko comprendre français totanga français sa ko kopsa pour ta comprendre français yango mozo mona ba ko fax wana batulukola ba soki nani oyo soki tilapia de la presse ba koyana bilobela soki batangi likambu sa même ko comprendre yango ba bandi koya déjà koloba bilobela parce que bango objectif na bango ezate que baloba makambo ya bien ezaka pona konuire awa Didi Stone alobi likambo ya bien na oke ka na poste wana elakisi ke aza kosopoze na papa na ye aza kolobe aza kosola na public na ye alobi naza na nini nataya koloba te ba makambo wana nga naza ngai papa za papa mutu na mutu toza division na makambo na so papa akase ver cela ne veut pas dire que ye aza nini aza responsable ya ver wana. Donc ce que papa n'aza ko sala, papa aza responsable. Yepe makambo aza ko sala, aza responsable. Boza ko comprendre, ce que boza ko comprendre te, bolanda vidéo po bo comprendre parce que mtu lokola ami mtu ami benga ka baleine de la presse, aza baleine te ka moi tilapia mtu mukeboye ami benga baleine kaka ezo simba te parce que yango boza ko mona ba capacité intellectuelle eza muke mupepeza na kacha mitu na bango. Boza pe ko fax musala na eko finga kaka soki atali poste ya basi. Il faut lukisa sika nini faute za po soit ni sakaka basi aswa ni safu basi awa to mona ki makamune nyose za ki ka kufinga kaka nikimenga nikimenga Barcelone nikimenga la femme qui n'a même pas son niveau la femme qui n'a moi si o ya za ko zuata na ya ko sali sabatu na Congo Didi Stone c'est une influenceuse internationale munene o mona pe penye samba za wana pona ko aza entrepreneur mais batu oyo ka batu lokola baza ba Maroke oyo bazozwa tana bango ya kofinga kaka batu wana ce qui n'est pas normal yango naza koyaka toujours koyebisa bango bandeko na ngai tokoki koluka na biso ba nombre de vie olukisi no ba abone ezana batu ebelo baza ko kocha bakochaka na ba telefone
bango soki balingi mutu te bakoya kokoche po banda koloba kaka mabe. Mais boyebi yango bien na minute oyo mutu lokola di distance soba bato bandi kokoche bino pour que ne kokosa bana mwana na papa bakota ager bino mibale a moins que bozana avenir akozala jamais na famille. Il faut que comprendre ba contenu mwana za koloba. Il faut comprendre nano et ce qui boye bi français te bofane na mboka ba français pour Maroc za presque ba lobaka français avant ko chaka ba titre na bino boyo kanano makamba za koloba. Il ne faut pas ko leka na réseau ko banda ko fingisa boza ko mi fingisa boza ko mi fingisa bino moko sa le savoir ezana muto za ko yoka yo boza ko solo la mena sima za koloba ces garçons étaient idiots garçons za moins intelligent parce que poste yango moko eza kolakisa ke mabe ezate azoloba aza komi défendre contre ba question ya ba fan c'est ça mais bino tellement que mitwe ça la kate bozoluka ba nombre de vie na Maroc kuna olie bomi se consacrer bomi sacrifier bo sala musala ya bien musala oyo tamusu mukoloboko katisa e kosali sabino mais boza ko lukisa mbongo ya vite fait et que bébé c'est la bino carrière na fitir naza ko lobango parce que naza ko mona ke boza ko mi bébé c'est la avenir na musala oyo en même temps na naza ko regretter mingi la fille de Didiston aza mwasi oyo aza na management aza na ba manager aza na ba nani ba interlocuteur aza na ba oyo ba communicateur na ye ayebi ndenge nini ya koloba. Ba makambo obo kole boko mema na polemique eko touche na ata epai mokote eko sala pe lokote nombre nazako parier bato bako tala bino na ba video na bino nyoso mibale bakole ka pe 10,000 te peso ba komi 10,000 to kotala eza ba 10,000 ya kote nini ba ya wapi parce que za na bato bazako tala bato na bato eza na ba oyo ba de moins intelligent so par exemple mutu lokola bokechu premier atali bino eza na impact te. Ce que le col a commandé soit talibino, ils ont impacté parce que ce sont des personnes moins intelligentes de la communauté. Le bateau baza koleka ko finga ka mukolonios mais bangonde baza kolinga batu balanda bango bangonde ba leader ya combat ya combat bangonde ba combattant avec ko finga ka batu mievo kozala anti combattant ke kolanda batu lokola wana. Si kabino pe bokoti na makambo wana, bokoti na ba sese moko boye, soki bomoni likambo ya bien, il faut bo changer ango, likambo ya bebo zozo ngisango mabe. Olie bo ankuraje neti mwana na papa baza kosola, mikoloyo makambo ya papa, il faut kosola makambo ya bien pona kotia kimia na kati ya famille. Parce que elle boza kofinga kofi, bana pe baza ko souffrir na kuwa na ye baza ko na boza ko finga kofi bana baza ko souffrir parce que boza ko finga papa na bango makamyo so boza ko loba contre kofi bana baza ko souffrir a partir na makambwana er boza ko finga pe di stone mama na ye aza ko souffrir na likambwana papa pe aza ko souffrir na likambwana eza makambu fo bo comprendre soki o komi deja mutole ki si deja 25 ans eroza kosala ba emission boyeba ka makambo za koloba parce que ko ya ko rattraper bino mutu lokola ken piana par exemple na zui ce sont déjà oyo vi na makambo nyoso baza kosala vi ko rattraper bango a un moment e ko rattraper lelo baza ko mona ke simbi e ko rattraper bango quelque part wana e ko rattraper bango toza lelo bokanga date ya lelo na video oyo makambo ba ken baza kosala ba mbuta likasu ba e ko rattraper bango a un moment donné mais lelo bozo mona Mbuta likasa akomi ko se resezir, akomi ko zonga mutu. Parce que akomo yoka makamtoza kolobela bango, azo yoka deja makamtoza koloba, akomi ko zonga mutu. Bino sika nazako, nasina bese, tindele mino deja ba 3 message, 4 message, je pense que oyo kozala ya suka. Parce que soyo mutu ayokite, apes tikela eta, mokili nini edikeye. Menazako pesa bino avertisman, ce qui bo le cadre bo le qui ça déjà 25 ans ce qui bozo ke na ndenge ya kobala kala mingi te bokozala na basi ba emisse bo banda ko sala ya clash e ko affecter basi e ko affecter basi bango pe banda ko sala clash ata soke za ya video te ozala ya libanda bokutota la soke bo banda ko gérer ba biloko wana ndenge nini naza ko ebisa bino parce que naza prophète makamo naza koloba eko kokisa makala mingi te botala makamnyoso na zeku na lobaka na ba video nyoso eza kosimba eza kokisama parce que
et na lo na yaki ya wateka kapona biloba loba na yaki na objectif objectif nangeza ko transformer batu ko transformer la personne congolaise à une personne entrepreneur yango ba vidéo na za ko la kisetana ba vidéo msina na na tia pe ya wate comment venir au Canada comment vivre au Canada kef nini ya kosala avant ko ya ba makambo za na ba vidéo na za nango soki plus de nanu na tia ngo te muko na kubanda ko tia chango na kutika makambo yo parce que on a ebi déjà na zo sukola déjà batu mba ko comprendre que et si kam taza ko kende wana nembo kana yo yekola ndenge ya ko vivre wana yekola ndenge ko comprendre situation ya mboke sikoza et puis on évolue. Oza na Maroc, eza pe mboka batu bazoko vivre kuna. Yebe la vision, Maroc eza kotambola nenge nini. Nini ndio kosala. Mena nenge a clash, eko memo place moko boye. Parce que, oza kosala clash, oza kokreye ba enemi. Ere ba enemi bako no bako zala ebele. Imagine toa, soki oza na 10,000 batu bazoko kotala yo. Soki ozika ka 1% ba 10,000 wana, tamo sou 1,000 persone kaka. Ba ennemi, baza ebele, 1,000, ennemi 1,000. Sika, eroza ko kreye ba ennemi boye, zala na force, paske o yebite, e sika nzo ye ko bimela, o yebite. E zanga Gilmas toujours.